Bienvenue sur Étoiline Inès TV. Si vous êtes encore nouveau ou nouvelle sur notre chaîne, n'hésitez pas à vous abonner massivement, aimer nos vidéos, commenter et partager. Chez Étoiline Inès TV, c'est la qualité, la différence et la triste nouvelle, triste réalité, la famille. Balobi tambola mokili omona makambo. Makambo penza makambo bandeko. Eh! Mokili oyo. Mokili na biso ezanga ka makambo te. Kote mosusu to sepeli, kote mosusu e ikomi ya kolela. Ekomi kosala pasi makasi na motema bandeko. Eh! Makambo yo ekosila jusqu'à quand? C'est comme si ba comédien na biso en tout cas bazo apprendre kaka ba leçon de vie te to ndenge nini. Après ba makambo peut-être kokomela comédienne mosusu omona du coup comédienne mosusu pe akokota kana ba erreur wana lisusu. Et comme il y a pas si la famille. Salut, cher Boutchou, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bel et bien super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, toye li susu na makambo ya Priska Kanushipi. Mikoloyo e komika ka Priska na Priska. To matato kita Priska. To kende na gauche Priska. To zonga pe na droite Priska bandeko. Makambo eza somo awa. To yaka gosele la banalizo ya bastar na biso paske bazala kabatu moko bazana bango public. Yango to yaka kobeta masolo. Yango to yaka kosala banalize. Yango to yaka kosolola. So di bazala ki na bango batu o baza public te. En tout cas, bolinga ki bomo na biso te. To mutwa kartye so kya sala ki boye kenda ki e mata ki e zonga ki. En tout cas, to yaka kobeta li solo te. Paske to yebi ke batu wana boyebi bango te. Donc, ezalaka mwa bongo. To beta ka mwa masolo mingi. Surtout na batu na biso oyo bazana bango public yango tobete la kabango ba masolo mingi bandeko makambo awa iza ya somo. En tout cas, avant to kota na mwa makambo na biso ya lelo, na lingi nanu na sensibiliser batu onyo sotu. Si c'est la toute première fois ya kokota na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya batoli ya makasi et pourquoi pas chaîne ya bana nzambe, je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche des notifications pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, commentez et partagez la famille et que ça la biso oyo penza toloba kanabiso chaque jour. Tokos makasi. Bandeko e makambo awa nde makambo. Bozwana nou bakiti bandeko ba vandaka. Ba masolo ya bongo ba vandaka wana to beta masolo wana to solola. Bandeko, ezalaka bongo. Bozo abakiti na bino, botia mwa mai pembeni, botia mwa bajito basikre na bino pembeni, na ndenge kaka ya bien makasi tobeta masolo. Bandeko, tango Priska Kanushipi azalaki na zemi. Banunu ebimaki ke no, ndenge zaboye, mukolo zemi azoye bana te. Il paraît ke mibali, bazalaki na bango mibali. Yali boso batu bapona ki non c'était Vincent Chiluizi. Ye mutu nende azalaki papa ya zemi wana. Yende azalaki mukolo zemi. Et de l'autre côté to eko yoka kombo mosusu keno mukolo zemi eza mobali moko azalaka na poto na kombo ya Ali. Ali wana nde azalaka azalaki mukolo zemi bandeko. Ba makambo tambola ki pa possible. Ba makambo. Ezalaki somo. Siko ebele batukutu batunaka ba makambo yo ebi makandenge nini bandeko. Na mondi ya ba komedien ona lobaka chaque jour secret ezalaka te.
Bango bazalaka ndenge nini soki moninga ye abeteli ye lisolo mbala moko ye pe a transféré kuna tango azo transféré mosusu pe azui likambo wana a transféré ale ekomi kotambola yango ba mosusu pe omona za na ye na posa mbongo alingi na ye atie ka matière atie la biso matière oto benga ka matière ake pe ateki. Imagine bandeko. Soki ateki. Wana bakoni mama na bakoni fati bandeko. Bazui na bango matière. Bake ko sala banalize. Bake pe ko sala. Kandenge zala. Kako sala mwa développement sur matière. Wana na kitoko nyonso na pete nyonso. Donc ezala ka mwa bongo. Siko bandeko ba makambo wana etambola kitambola ki oh non mukolo zemi eza vansa chiluzi mukolo zemi eza ali mutu o eza la kana etazini bandeko biso tolala kate biso soki deja makambo eza deja ya moto en tout cas to linga kolala te na kolandela makambo ka ndenge boyebi ale toke surtout na système moko ya bientôt yeba nanu ali wana ya poto azanani eske azalaka célibataire to ezalaka ndenge nini bandeko makambo akokamwa eza que soit disant papa ya mwana ya Priska Kanushipi soit disant bandeko soit disant papa ya mwana na ye azalaka nzoka marié aza papa ya bana misatu azalaka pe na mwasi na ye bandeko selon ba rimero batu ba otinde la biso ke non na minute oyo kutu papa wana awangani alobi ke non ye akoki jamais ko divorcer mwasi na ye parce que ba banda na mwasi na ye na ba souffrance nyonso moyen aya ko sondola lelo mwasi na ye ezate ako préférer na ye a garder mwasi na ye ako préférer na ye atikala na mama ya bana na ye ke aya kaka lelo boye aya ko bala o aya ko bala Priska yango ba rimer bandeko ekomi kotambola en réalité papa wana ali wana mobali ya poto balobaka mobali ya poto ya Priska aza na ye marié aza père de 3 enfants bandeko na ngai ebele ya basi lelo bandeko ba omona poto lokola lola yango bomona kata na ba commentaire ebele ya bato balobaka pourquoi ba comédienne na biso balinga ka mibali ya poto est-ce que na kino mibali ezalaka teto eza ndenge nini point d'interrogation bandeko wana eza penza question oyo ba comédienne bango moko ba ya kopesa réponse parce que ce que total la majorité ya ba comédien na biso oui mibali na bango ba komika poto mibali na bango ba komika poto bandeko mibali akin bazo mona na lisusu te toyo tozo yo ka bango te ke non yango mobali akin mututela bimaka na mobali akin la plupart ya ba comédien na biso ba bimaka kana mibali ya poto et on sa la passe imaginez le loko tala boye Priska Kanushipi ayeko bota na minute wana batu nyonso to balinga ki ba sepela eh Priska Kanushipi ya boti o boye papa mwana mais imaginez bandeko boyo ka babiloko batu bakomi koloba ke non papa ya mwana soit disant papa to yebite soki ezande ye parce que mutu o ya yebi penza papa ya mwana vrai papa ya mwana eza ye moko Priska Kanushipi soit disant papa ya mwana aboyi na ye alobi ke akoki jamais kosondola mwasi na ye ako préférer atikala na mwasi na bana na ye babanda na mwasi na ye kala alors akoya kotika mwasi na ye te bandeko yango la plupart amibala poto bozo souffrir makasi bosala kama kasi wana eza mwa parenthèse to fungula nanu bo travaya kama kasi to yebi vi ya poto ndenge ezalaka. Ezalaka vi facilite. Il y a de ces personnes oyo balamukaka tongo depuis 6h. Azo zonga na ndako na yeso ki ba 23h00. Wana ako zonga liye ka muke azalaka kutu atana tan ya bana na yete. Azalaka kutu atana tan ya mwasi na yete. Omona lali boye 0h wana soki 0h30 ya kolala 5h ifo lisusu alamuka. Siko ba mbongo na bino ya pasi obo salaka.
mais au moins abattu mon sou sou va planifier peut-être un mois sinon kende kitakin aucun de somba moi ma belle na biso aucun de somba moi lupango na biso quand dengue zala kaba couple nyonge zala kana moi ba plan au moins amobali akiti penza kinko tango ko kitawana a ou préféré abando vanda kana ba flat sikoyo eloba ta papa welo na ba flat wana au moins ba comédienne mingi ba tambo la kakuna omona muke muke ba comédien wana ndeko kozala isika na bango wana ndeko komona basi ya kin façon bazo telinga na kuna bazo tala ba mibali o ba uti poto wana bazo mi pesa kaka ya ufele papa yako zwanga eza pasi bandeko nanga basi bino pe ba papa oye na kin pona projet ya yona mwasi na yo bosomba ta mabele bosomba ta lupango siko ba mbongo wana nyonso eko sila kana basi omona ti papa ko zonga poto ako somba lupango te wana ko kende na poto ko kosa mwasi na yeke na ona somba ki ezaki boye boye wana ko zwa ta ba construction ya ndako abatu mosusu azu yango ba video azu yango ba photo pona ko kosa mwasi na yeke no atala ba ndako na biso bazo tonga tala place na biso ndenge ezaki toko nzoka zo kosa mbongo na nyonso tu esila kana basi. En tout cas, c'est regrettable. Ba papa, bo fongola ba mémoire na bino, eza pasi. Bozo nyokwa mana ba poto wana, tango bozo kitaka kin, tango bozo kitaka na ba peyi na bino, eza la kapoke bo ya bo tongi pe bandako na bino, bo tala pe avenio na bino. Yango to mona ebele ya ba couple lelo, o mona no to bota bota na biso to za la tana bana 50, bana 40, bana 30, bana 20, bana 10. Parce que bangonde avenir na biso. Baza ba avenir na bino te. Tango boza nanu anvi, boza na bino ba jene, ezala ka moma bo konstruira ka bandako, bo longwa na ba vi wana ba distraction ezangi sens. Poto ezala ka epay na bino te. Bo matabo kite ezala epay ya bino te. So ki nzambe a sele li bino ngolu ya kulobake, no ifo bo somba bandako na poto, bo kouti ko somba. Me, bo kanisa pe place bo uta. Ozongi boye kendo somba mabele na yo, kendo somba lupango na yo, longola ba vi wana ba distraction. Mwa toli pepo na basi, bino basi bo lela tro mibali ya poto, muke muke ka mobali ya poto, muke muke mibali ya poto. Yango ba zo tika kabino na ba zemi, ba mosusu ba otika kabino na maladi. C'est regrettable. O sala soni makasi, soni penzo tolobaka soni. Biso toya ko confirmer awa te ke non c'est vrai mobali wana alinde mobali ya Priska Kanuship ya sondoli Priska Kanuship en tout cas to confirmer yango te bandeko ye moko Priska Kanuship ayebi papa ya mwana na ye mais soki ezalaki ke non papa wana ali wana aboyi ye mutu penza aboyi alobi ke non nga na koki jamais ko divorcer moi sinanga en tout cas toko pesa ka courage na Priska Kanuship vie ezala ka bongo l'essentiel lelo ozana mwana na yo na maboko wana deja eza mwa benediction na yo eza mwa lipamboli na kote na yo eza vraiment benediction garder kaka mwana na yo plutôt zwa soin ya mwana na yo yango ya motuya vie ekenda ka bongo vie eyaka ka na ba surprise ebele donc ezala ka mwa pasi. Ezalaka mwa bongo yango vie ezalaka bongo yango baloba kaka vie eyaka kaka ko surprendre biso soki pe papa ya mwana za yo moko yebike papa ya mwana na yo za en tout cas yo moko kaka et surtout na minute na osenga na yo zalaka mwa sia makasi parce que mikolo yo okolata na yo ba miniature batu o balata kana bango miniature te surtout na ba comédien eza basi o basi ba bala. Parce que c'est connu de tout le monde. Ata soki a boti jamais tokoki koya awa to bandoluka papa ya mwana na ya zawa peke ndake mataki te. Parce que batu nyonso to bayebi ke mwasi oyo asi ya bala azana ndako alibala mais pona ba bino nanu bobali te en tout cas bokolata miniature pas possible. Donc ezalaka mwa bongo yango bande kwa basi boti ka kotia makanisi na bino na mibali ya poto na kin pe mibali baza
okoki kozwa pe mobali na yo nzambe asali bino ngolu boke pe poto ezalaka bongo eza te ke no soki mutu aza na poto wana deja il faut kana linga ye parce que un jour tokobala na kokende poto poto ezalola te poto ezalola te bandeko d'ailleurs poto eza na basi mosusu na Congo wana basala kate basala kate me bavivra kana bango kitoko siko na poto eza na misala mosusu peut-être bo mobali azozwa na ibambongo a malonga te siko il faut yo pe moi si la mukaka tongo okende pe musala pour que bo sungana ba mosusu bazo vivre bongo siko yo poto bandeko eza nango lola te wana conseil na opesa na bandeko nanga ya basi lola penza eza poto te yango bo bo mi gardaka hein ebele ya batulelo ebele ya basi lelo ba komi komi pe c'est pas ya mibali muke muke ake komi pe c'est pas ya mobali muke muke ake komi pe c'est pas ya mobali ezala nini hein surtout ceux qui bayo ki ke mobali ya uti poto mobali ya uti poto en tout cas au mona batu façon ba bandomi pesa au mona façon combien batu ba bandomi pesa bande ko botika biloko a bongo eza bien te batu mosusu ba ndolo ba oteze moyo kutu mwana yo aza mwana Vincent Chiluzi bande ko botika tonton na biso kimia mtu na biso chroniqueur na biso ya kitoko asale la biso ba misio ya kitoko botika ye kimia bande ko yepi aza na mwasi na ye kutu na ba mbutu mbutu ya liboso wana kenon zemi ya priska kanu shipi ya zaiki zemi na ye en tout cas ekreya ki mwa ba problem na couple na ye et créa qui penza ba problème priska kanu shipi ye moko ayebi très bien papa ya mwana na ye ayebi ye très bien mingi mingi ba comédien na biso ba koya jamais ko yebisa biso te ke onde papa vraiment ya mwana na ye yangai balobaka na bango te a moins que soki ya bali wana nde to koyeba ke o mobali na ye mais ba papa ya bana na bango balobaka te mais bino moko boyebi ezaka na ba comédienne oyo ba bimisaka ba secret biango ba pesaka nyonso ba secret na ba poisson neti ya o ba olo ba papa ali eye nde mokolo mwana ka bango moko ba transféré déjà ba matière donc ezalaka mwa bongo en tout cas ngana koya nanga ko confirmer te na boy nanga ka ndenge ezalaka ba polémique. Cher Boutchou, cher abonné et chère connaissance, na komi nanga na mwa suka ya partage na bisou ya lelo. Bye bye bye.